Salut la famille, c'est toujours Gilmas na kacha ba analyse. Zota la kaka makamonenge za kotambola. Toza koto na écologie a fait rigola. Desa set ya fali oyo eza koyana mupepe avec ndeko na biso René Lokwa. Donc rumba nanu toza ko savourer, il y a déjà plus de 9 mois oyo écologie bimaki eza na ya audio eza na plus de 1 100 000 vie na YouTube avant clip déjà na 2 jours ils en a 900 000 vies ils ont qu'en a 1 million ceux qui va golo aboza toujours motivé dans moins de 3 jours 4 jours clip on est collega 1 million et collega 1 million soit disant bolika kabatu bolika kabatu nebele bola qui s'affaire que ya solo boliki bango nebele boko misango ta 5 000 koto yotoza na histoire ya 207 oyoto yebi na Congo. Tu yebi histoire makambo de ça c'était ça là. Ezalaka déjà ba ezaba mituka ya kala pollution eza makasi et puis ezaba mituka ezalaka na assurance cité à tout moment ekoki ko sala accident et tout aba et tout akabatu et il les autres continuer ko sala même œuvre et ko isa banda ku ya batu c'est ça. Alors et ozolo bela de ça c'est ezob même allusion na liwa ezo même ba événement ebele oyo tomona na Congo ba makambo liwa pollution makambo destruction côté écologie a fait rigola ce qu'on attend de l'écologie depuis que clip nzembo ebimaki il y a à peu près 10 mois depuis que nzembo ebimaki écologie tout ce qu'on attend ezaba étude ba organe oyo ezako ko se transformer ezala ba organe humain makamone ebele ko se transformer po epesa likambo ya sika na ba mabele alors eloko oyo toyi ko supporter pour surtout pour éducation sociale na ndenge éducation sociale on a besoin de l'écologie na ndenge ya éducation ya environnement on a besoin ya écologie mais côté destruction sika tozomo na makami balé. Makambo ya fali eza na système ya ko détruire mais makambo ya fere ndenge tozo to moneli banzembo sikezo ya na ndenge ya ko bongisa alors René Lokwa eloko batu bazako tutela tolo depuis que fali asala déjà annonce ya nzembo wana batu batia tia ba extrait na réseaux sociaux mais jusque là ezo kende penza te grandeur ya fali na ndenge to yebeliye na ndenge batu bazako lobela e pour la musique ya René Lokwa en tout cas c'est comme si blocage est quelque part blocage wana ndene nazoe bate soki nani muto za sima ya blocage wana René Lokwa e foye ba likambo moko aza frère na biso to sepelaka naye to zalaka wa pona ko soutenir musique depuis fali abima akoma ko sala ba fit na batu ba congolais de souche wana asala nini ya grave oyo et ça la promotion et bimisa musicien pendant na ndenge ya ghetto ayebani kutu na Congo asali auti ko sala nini musique ali ko sala nini fit yena bozi boziana eza kadaveri fali soki René Lokwa zo yebati etoile na ye eza ya kukufa etoile ya René Lokwa eza kokende na kopesa bino le pourquoi na lobi bongo eza la na ndenge ya mabete bozo nga pe na ndenge ya mabete. Tomona ki gaz maweti avec moi mon pepe azalaki nango tozomona jeune moko boye congolais aza ko se battre pona ko telemisa musique na ye pona ko faire pona ko faire imposer musique na ye si l'échiquier national na mboka na biso alors aza ko kende bien a un moment donné tomoni akwe na maboko ya fali pupa résultat le loza wapi aboti sa mwasi abota na mwasi ya nani ya gaz mawete oto benga kanani Anita Mwarabu fali achaye zemi pona ko masquer makambo wana yango umona ba mema nani gaz mawete likolo na se ba memie gauche droite pona ko masquer makambo wana ba pesa ba ba soki ba ouverture ya rideau ya ba concert pop kaka ezala bien ba pesa pe featuring René Lokwa depuis umona featuring ya gaz mawete na fali ekenda wapi nzembo ngo yokanaka ebeta wapi resultat yo moko za nango lelo yo moko oke komibwaka na maboko ya fali je ne pense pas que toko pesa fali erreur toko pesa fali faute parce que ye mutu azana na makambu
ye mutu azana swa diza ko promouvoir ba musique ya Congo, mais depuis abanda koko abanda ba carrière professionnelle na ye carrière solo na ye to mona ta mutu moko te oyo asala makambu sima ya fali ba F victime ba bimisa album ti lelo album yango na banzembu eye banati fali asala pe fit on dirait na mutu moko boya brazan et simbate ba mutu wana nyoso bayaka na mupepe après okuko kotoyer fali après okutana na fali bato yango balimwaka fali azako zwa ba étoile fali déjà zalaki akosila so bomoni bien force zalaki te na concert wana ifalaki étoile ya René Lokwa basalela isfalaki bazwa étoile moko oyo kosala fali lisusu fali lelo bozomona résultat fali eloko na koyebisa nanu yorobo yorobo atasoki soki bazali kopesa ba promesse ya makambo ebele il faut yorobo azala na fierté ya kozala ya koyeba ke aza ya nzambe aza na étoile ya nzambe parce que tamusu soki yorobo asalaka pe fit na fali nde yorobo asila lelo yorobo ça fait plus de 10 ans bakenza toyoka pe musique na yete asali pemene fali plus de 3 ans aza kolobela fali aza kolobela fali eloko ya malonga pe atake musicien oyo azwi pa fali ezate bawa eloko na kosenga na bino wa nani yoroswagi afandi pemene ya fali pendant beaucoup de jours soki ba 3 4 ans aza toujours na pona kolobela fali azokota na loge ya fali azokota na chambre ya fali aza kovanda azo vivre na ba entourage ya fali attention na mutu wana chance za mingi ke ye ayebi ba vérité et délai soki a mi bendi soki alobi ya kene na ye na malembe place mususu bozala na esprit ya ko respecter yorobo parce que ye asana ba vérité oyo soki ya bwaki bombe na réseaux sociaux mokili e risque ko baluka na ndenge mususu ba vérité oyo bato ebele ba bombaka pona ba musicien ba oyo toza kutu pembeni ba musicien te meto bombaka a plus forte raison mutu lokola yorobo yoroswag a plus forte raison mutu lokola ye soki lelo alobi abanda koloba ba vérité ya fali ezala ba vérité ya biro ya fali ya ba entourage ya fali bokokamwa lelo déjà bimisi kaka bombe moko kaka ya koloba ete visa azwa etikala jamais kozala ya 5 ans ndenge bazalai kokosa bato ndenge bato bazai kofuka maliboso ya fali koloba bazwi ba visa ya 5 ans fali na bato na ye bayebi ndenge ya kokosa bato ndenge ya koattirer curiosité ya bato na ndenge ya lukuta nyonso bokoki kezalaki nango lukuta eloko ya malonga ezalaki te tozonga na mpanzi ya fere d'abord avant na continuer il faut pas kobosa na ke festigola eza festival déjà annoncé ya ezala eza plus de 1 mois mais lelo tozokoma na ba réalisation nango tozokoma na ba réalité ya makambo oyo tellement que tomona makambo ya fere na ba zenith enel baba bercy asala annonce a changé ya yuare na sala annonce a changé mais bato ebele bazalaki na doute ya koloba est-ce que fere ya kochange sur makambo oyo te mais ba réalité tozomona ba annonce bimi ba photo makambo ebele ebimi ezo et puis makambo a stade déjà tozomona ndenge bakomi kobongisa bakomi ko s'apprêter pour na ko recevoir festival wana en tout cas bravo encore une fois bravo na fere gola na page oyo oti kosala na acte oyo ti kosala parce que ekomemela Congo visibilité mususu tolinga te avec un pays qui est en guerre un pays où bato bazako bunda chaque jour bazala na capacité ya kosala événement lokola festival et puis eza festival ya mwana mboka ezala pe 2 jours lisusu bato oyo bakoya ezala bato ya libanda ezala bato ya ba intérieur bato nyonso bakoya bakomema bakopesa bato bakotala ngo sika partir ya sur les na mani échec international bakomona changement bakomona makambo ndenge eza kotambola na Congo eza impact moko oyo tokoki ko négliger te eloko oyo fere asali eza eloko mutu Amadou Diaby asalaki pona wenge ezalaki événement munene oyo bato bakanaki te ke wenge bakosangana babeti pe concert basali makambo na bango tomonaki pe concert fere pe aye na stratégie ola kobeta journée moko po ayebi ke ekozala makambo ebele ainvite bato ebele a partir ya Côte d'Ivoire tina ba Afrique du Sud
batu bakoya tina France toza na Barbara Pravi oyo pe ako répondre na appel wana tout ça parce que le monde oyo toza na nango toza na monde oyo toza na besoin ya ko mema ka ba créativité ba makambo ya sika na musique ndenge toyoka taboule ya papa nani lombo makaja sala makambo ya boye baba on dirait il a fait ba festival ya bongo mais na génération lelo sika ndenge balobaka na siècle tant yaka na mutu moko spécial na minicho na génération na 7e génération toza na mutu ya spécial oyo azomemela biso eloko totikala jamais kozala nango etika eloko totikala jamais ko ko vivre na Congo festival oyo ya faire gola et komemela batu ba visibilité surtout ba jeune ya sikana ba jeune bazana partout dans la en Afrique ba musicien oyo bazana visibilité pe na makasi te miroir ya Congo le ko yamba festigola ba jeune wana ba kobima ba ko s'exprimer ba ko yebana na nini grâce ya festigola oyo déjà zawana. Alors ba musique nyoso obozo yo kaiza ko beta ya festigola eza toujours en action eza na ba plateforme nyoso a téléchargement bino ba fan ya festigola bino ba bolinga ka musique ya festi bino ba bolinga ka ko télécharger bozana mituka ya bien bozana posa bozala pena nzembo oyo ere boza ko beta musique son ya bien ebi makana na ba bafle na bino bo télécharger ka ba nzembo ya festigola bo bosala ka ba streaming ba obazana ya abonnement ya ba Apple ya ba iTunes ba abonnement ya ba Spotify bo streama ka ba nzembo bo likesa toujours bango ke boleki bango ne bele ba nombre ya stream ba nombre ya téléchargement tomo nango ke eza vraiment ko bakisama eza la te ke no ezotika la stand ba kaka koloba loba koloba loba faire déjà sali makambo na ye faire la kisi de quoi il est capable faire il a fait vraiment eloko oyo mutu nyo sazaki nango posa il a donné le meilleur de lui-même alors comme il tourne yo ya kolakisa ke faire go laza vraiment meilleur na génération na bango aza meilleur muyembi na génération na bango aza na organisation kitoko na génération na ye aza na entourage ya bien na kati ya na génération na bango aza pe na bureau ya bien parce que bureau wana mutememe na yua na Adidas Arena bureau wana muteza kosalele ba streaming oyo bato bazalo bazana ba bureau ya bi basalati na kosukela pena awa je pense que boyoki toyokani to sololi pena bien bande ko bolingaka chronique d'Inès TV ya Gilmas bobosa na kosabonete bo partager bo commenter soki pena beti mabaku na kati ya commentaire na bino bocha ke awa beti mabaku awa solola ki bien te et puis naza mutu na koyeba ndenge ya kobongisa dans les prochaines émissions. Alors bo lekisa journée na bino bien nabi ke eza dimanche koto toza déjà ba 19h na Canada précisément na nini na Colombie Britannique na Océan Pacifique soit. Alors eza déjà ba 19h et lona osenga na bino tango ota la vidéo oyo ekozala na tongo na batebele. Alors na opesa bino ba bonjour sika boza et puis ba après-midi na ba ko tala la vidéo na mo en retard. On se revoit à très bientôt mes chers amis et à plus.